bandeko bana nzambe mbote na bino topamboli bino ndenge tolobaka mikolo nyonso na kombo na Yesu Kristo. Amen. Boyebi malamu kati na bolingo na nkolo nzambe asali biso lisusu ngolu na bamboka na bisika tozali ata kutu bandeko mosusu na ngongo bazali na butu me bakozwa likanisi mpe ngolu ya kolamuka biso mpe nzambe asalaki biso ngolu tolamukaki kolala kolamuka na mokili ezali habitude te ndenge tolobaka me ezali ngolu yango tozali kosambela epai na nzambe abakisela biso mikolo asalela biso bolamu oyo banda tobotama nanu tomona yango te kokomela biso na ntina wana lelo napamboli bato nyonso bazali kolanda biso na mokili mobimba bandeko beaucoup plus oyo bavandi sikoyo mpenza bazali kozela malgré butu na Dallas Jojo Kayembe banda lisusu na bandeko oyo leki ya ndeko na biso na Caroline du Nord na pamboli papa Jean-Pierre Luisha na mwasi na Isabelle na nyonso oyo boza kobomana nzoto na tango oyo mpona basali na nzambe na pamboli lisusu Larissa na Amérique na pesi lisusu merci na couple toujours Bernard na France na Sylvie ndenge batindeli même ba équipe moi eloko nzambe azwa lokumu mpona bino na pamboli lisusu papi Kabwemi na ndenge atindeli lisusu moi eloko mpona équipe na ngai oyo ya makasi ya bajournaliste nzambe azwa lokumu mpona yango na pamboli makasi lisusu ndeko na biso oyo nzambe azali kosunga biso butu mpe moi kati na misala makambo kilikili esiko ozali olingi batanga kombo na yo te na koloba ngo mokolo mosusu nzambe apambola nazopambola mpe kosenga lisusu nzambe apambola bandimi nyonso ya communauté peniel du monde bana ya lelo bana ya oyo bakoya lobi me bazalaka ya biso balekelaka biso oyo bozali kolanda biso na mokili bana ya baselule nyonso peniel mobimba pe bato nyonso andeo ya peniel oyo boza na monde entier oyo bozwi habitude ya kolanda biso oyo bazali kotinda bino baimage na biso bavideo na biso bozali kolanda biso papa pe mama frère sœur frère dans le Seigneur nzambe akamwisa bino na poko na lelo bozwa mapamboli ya likolo pe protection moko surnaturelle na kombo na Yesu Kristo nazali kopesa merci na équipe na ngai ya reportage napesaka bango merci na suka te napesaka bango merci toujours na ebandeli mpona mosala kitoko mpe ntan malamu bango bayaka mpona kosala yango napamboli basali na nzambe naza na bango napamboli équipe ya annonce coordination tout le monde bisika bozali famille Makoni mobimba oyo bokomi véritablement na temps na prière mpona kosoutenir biso na ntango kolo Yesu apambola bino yango wana lelo nzambe asali ngai ngolu na partage na bino mwa teme moko ya moke ndenge kaka boyebi ngonga na biso ezali limité oyo elobi tu n'es pas seul. Ozali yo mon côté. Tu n'es pas seul. Ozali yo mon côté. Je ne suis pas seul. Nazanga mon côté. Mais tu es avec Jésus-Christ. Kasi ozali longo na Yesu Kristo. Amen, amen. Amen. Ozali yo mon côté. Ozali yo mon côté. Amen. Ozali na Yesu Kristo de Nazareth. Amen. Naningi ko partager yango lelo na ozala l'âge na kokota na bakambo mais kotanga to ozala lelo pe mokusi. Po côté eza na ba stratégie na ngo pepeli. Bandeko nyonso bolobaki na poto bo sepela lelo to ozala mokuse po na bandeko ya Congo ba sepela bino ya poto bo ozwa mikolo ya vendredi bo ozwa tango lecture mulai. Yango na elonga ba passer na za na bango tongi to fungola Bible na biso na mokana na Nzambe na Matthieu 28 à partir ya 16e verset tina 20 totanga moke je ne suis pas seul. Nazalinga mon côté. Ou bien tu n'es pas seul. Ozali yo mon côté. Directement réponse nango ezali je suis avec Jésus-Christ de Nazareth. Nazali longo na Yesu Kristo ya Nazareth. Ou bien
Tu es avec Jésus-Christ de Nazareth. to ozali elongo na Yesu Kristo ya Nazareth. Totangi na mokanda na Matthieu chapitre 28 à partir du verset 16. Amen. Les 11 disciples allèrent en Galilée, Bayekoli zomi na moko bakendeki na Galilea. sur la montagne que Jésus leur avait désignée. Na ngomba oyo Yesu aponaki bango. Quand ils le virent, Tango bamoni ye, ils se prosternèrent devant lui. bagumbami liboso na ye. Mais quelques-uns eurent des doutes. Kasi ndambo na bango bazalaki na tepe. Jésus, Yesu s'étant approché, tango apusani leur parla ainsi. alobeli bango boye. Tout pouvoir m'a été donné dans les ciels et sur la terre. Bokonzi nyonso epesamelaki ngai na likolo pe na mabele. Allez, Bokende faites de toutes les nations des disciples, bosala mokili mobimba bayekoli. les baptisant au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Bobatisa bango na kombo ya tata, mwana pe molimo Et mosantu. enseignez-leur à observer tout ce que je vous ai prescrit. Pe boteya bango babatela nyonso oyo ngai nalakisaki bino. Et voici, Pe tala je suis avec vous tous les jours. nazali elongo na bino mikolo nyonso. Je suis avec vous tous les jours. Amen. Nazali elongo na bino mikolo nyonso. Jusqu'à la fin du monde. Kino na suka ya mokili. Donc tu n'es pas seul. Ozali yo moko Tu es avec celui qui est avec nous tous les jours. Oza elongo na oyo aza na biso mikolo Et celui qui est nyonso. avec nous tous les jours, c'est qui? Pe oyo aza na biso mikolo nyonso ezali nani? C'est Jésus-Christ de Nazareth. Ezali Yesu Kristo ya En Nazareth. dehors de lui, il n'y a pas d'autre Dieu. Libanda na ye nzambe mosusu aza Il n'y a te. que Jésus, celle de Nazareth, Kaka bobele Yesu Kristo ya qui a Nazareth. tout le pouvoir sur la terre et sur dans le ciel. Azali na nguya na likolo na mabele pe na likolo. Alléluia. Amen. Je serai avec vous tous les jours Na kozala na bino mikolo nyonso. jusqu'à la fin du mois. Kino na suka ya mokili. Alléluia, bande. Amen. Yamuna lobi, tu n'es pas seul. Ozali au mon côté. Ozali na Yesu Masia. Awa nkolo Yesu tamasilisi mission na ye na moki. Azwi ngolu akuta na bayekoli na ye etango akomi na mbala ya suka lera mati na bango na mont des Oliviers. Jésus abandi kotala bayekoli na ye. Bayekoli baza kotala maître na ye. Yesu abandi kotala bokonzi Nzambe apesa na likolo pe na mabele. Moto aza na bokonzi na likolo pe na mabele awa banda to botama ndenge to na mokili. Il y a des milliers d'années, des millions d'années na yoka te batanga koma moto moko. Ni Abraham batanga te kadana bokonzi na likolo pe na se. Ni Josué, ni Moïse, ni na bokonzi na likolo pe na se. Ni tata moko songo to tata wonda to mutu moko to nani songo bapesa bokonzi na likolo ti na se. Ni pasteur Jean-Paul Azote ya yo. Ni camarade de serviteur de Dieu, mon collègue, tout de comment ça la miracle belé na mokili na planète Terre, où ba pesa ya dans pouvoir na likolo pe na mabele. Bible noir sur blanc. Mokili mo bima la religion nyonso. Il y a que Jésus seul. Où a dans pouvoir na likolo pe na se. Alors biso awa tozali na mokili tokotala nan tokotali la kaka moto oyo azali na bokonzi likolo na biso oya koko sunga biso na nguya bokonzi na ye po asala na biso lolenge oyo alingi awa na mabele. Donc mokonzi na biso ya solo ezali Yesu Kristo de Nazareth. Lokola Yesu alobi Christ en nous, c'est l'espérance de la gloire. Lokola Yesu azakati na biso biso to comme nelika na nkembo. Elika na nkembo elakisi présence ya Nzambe. C'est-à-dire tant oza na Yesu oza biso yo moko te. Oza na ye. Tango yambi ye okomi na ye. Tango oza kotambola na ye bisika nyonso ozali kotambola oza kotambola na Yesu. Yango moni frère même ata oza na libanda ya mboka. Tant aux autres que ba papier na yo kokota na préfecture lelo baza ko boya mutu boy yeba ke yo zali ko tambola yo moko te ozo tambola yo na Yesu mutu aza ko tambola na Yesu ako échouer jamais. Tant aux zali ko luka eloko moko musala tant aux zali ko luka likambo moko boye ya ko sala na mokili kolela kata on sote on a dans la passe on a dans kosuka na komi na suka na zo mona clarté mais Yesu yo zali na ye otie ye wapi ata lelo obeli corona mais il faut yeba koza yo moko te ozali kotambola na Yesu Yesu akotika okufa na corona te
Jésus a koko permettre yango te po azalaka na plan ya pasi mpo na bana na ye te. Moto nyonso esika ozali na ndako esika ozali kolala ata lelo ozangi mbongo akofutela ndako yeba yango que tu n'es pas seul. Partout bisika ozali, partout bisika makone kotourne, partout bisika okobanda kotambola, tia na makanisi na yo ke ozali yo moko te. Po ye moko Yesu na Matthieu 28 alobi nakozala na bino mikolo nyonso tina suka na mokili. Muto a garantir biso akozala biso mikolo nyonso tina suka na mokili. Ye wana oyo tolobi tozana ye elongo tondimeli ye. Donc tozali biso moko te. Lokolo ozali yo moko te. Tant oza koyembela nzambe na lingomba ndenge papi nzawa ayembaka ye mpe moto alingi teme oyo atindi teme oyo alingaka yango mingi papa tozongelanga teme oyo tokolanda oyo tokosepela papi nzawa ayetini na moscopis awa kosengaka teme oyo nakamwe ye nasepeli mpe naloba yango lelo po ata ntango azoyemba wana bato mosusu bakoko kritike yo bato mosusu bakoko sepela na yo me yo na motu na oyebi kaka naza ngai moko te nazoyemba na Yesu. Lokolo ozoyemba na Yesu, Yesu azali molimo mpe bomoi. Yesu azali solution ya makambo nyonso. Donc soki osafilie osafete okangami na Yesu Kristo wana akosalela yo nyonso oyo ye alaka na pouvoir oyo azalaka nango banda na likolo ti awa na se. Pouvoir ya Yesu ezali banda na likolo ti na se ezali pouvoir ya délivrance, ezali pouvoir ya réussite, ezali pouvoir ya résurrection. Eloko nyonso ekufa Yesu akosekisa yango. Ezali pouvoir ya élévation. Eloko nyonso ezalaki na se akomatisa ngo akofandisa yango moni alobi akokamata na se akomatisa likolo akozala na putulu akomatisa likolo akofandisa na bato minene. Pourquoi aza na pouvoir nyonso? Soki alingi amatisa likolo aza na pouvoir likolo. Soki alingi alongolo na mabele aza na pouvoir na mabele. Donc il est tout pour tout. Il est auto-existant. Il est un Dieu souverain. Asalaka po oyo alingi na ndenge oyo alingi. Tala bolingo na Yesu oyo mwana nzambe fo oyeba. Tango sokende kobota atoza na mboka ya bapaya. Lelo ozali na mboka ya bapaya, mama te papa te mutu akosunga ote. Tango musuna no zwi mutu oyo akoko sunga na cas social pona mwana to na nini te. Koboko la mwana te. Yeba yango que tu n'es pas seul. Attendez moi comme dans le cas hôpital là oh maman auto quoi kobota te to moni boy il faut césarienne. Yo tiaka na mutu non que moi je ne suis pas seul. Je suis avec Jésus-Christ. Nathan il faut que Yesu. Nathan ne voyage non en nzela. Même ba oyo badana nzela. Bande konanga neti bana nyonso badana Turquie, ba ser nasi na pesi bino nyonso mbote. Pe boko traverser boko komati na mboko nzambe alobi. Ba ser na biso nyonso badana Turquie ba Yvette Sal. Oyo papa na biso ozalaki na papa na ngai Prosper. Nzambe akozala na bino na makambo nyonso tout. Oyo bino bozolinga kosala. Pourquoi boza bino moko te? Ba oyo nyonso bozali na kabe ya kamwa. Oyo nyonso bozali na isiro. Bandeko baza kolanda ngai na mbandaka pe na bikoro na ngongo oyo. Na sepeli koyoka lisu bandeko mosusu bazolanda ngai na moneditu ata mbula eleki ebele na kutana na bino. Nzambe apambola. Bandeko bazolanda ngai na hôpital Avanga na Bandundu. Nzambe apambola bino. Oyo bazolanda ngai na Kisantu pe na Matadi na Boma na Mwanda. Nzambe akamisa bino puisque boza bino moko te. Bisika nso bino bozali même pona koyoka boye bozali ka na Yesu Kristo. Bao baza kolanda na hôpital na ba hôpitaux nyonso ya république na ba prison nyonso ya république na ba homme ba vieillard ba mama na ngai mikolo et pas ya bandeko na ngai baza na mwa complication mokenda kotambola na bisika bango bazali bo baza na anémie bano baza na hôpital ya Mabangawa ba oyo nyonso bazali na pandémie oyo ya coronavirus ya COVID-19 oyo baza na cinquantenaire malgré na été ezali te ke tobangi po te tozwa nini te ezali na tozita na okoma kuna te et puis bino pe na yebisi bino ke bokozala jamais atteint batie bino ka quarantaine po ba vérifier bino mais bokobima na bino sain sauf boyeba ke bisika bino bozali wana boza na Yesu Kristo. Moko komi koloba papa na koma pénélien po ba pénélien ba kozwa malade ote. Oui, ndima koma pénélien. Po pénélien azana kati makambo ya coronavirus te. Et c'est mutu mo azako na ngai. Na ndenge ndimi de siko zali na cinquantenaire kuna okoma pénélien na ndimi yango na kombo na Yesu pe na komi tatano ya molimo.
po okozala lelo kaka na ngongo nazali koloba na kondimo ozali na ngo soki eloko wana bakanisaki kozali na ngo eza kolimwa na kombo na Yesu Kristo. Pourquoi okomi moko na biso il faut kota na kati alliance wana. Bino ba oyo nyonso bisika boza kosala na misala bozozwa bitumba batake jalousie ba incompréhension na ba maison na ba voyage na ba mboka, tu n'es pas seul. Yeba kozana Yesu Kristo. Yesu Kristo akobundela yo. Akotelma mutu aliboso, akotelma pe mutu na suka po alongisa yo. Situation nyonso oyo ezali na mweza ya mariage na yo. Ezala mobali ya kimi na periode oyo. Ezala mwasi aza kokima. Ezala otikali na bana. Oza kolela na koboko na bana ndenge nini. Ezala mobali aote kokufa. Otika na charge. Ezala mwasi aote kokufa. Otika na charge. Tu n'es pas seul. Charles Joannes a yo mon côté. Ozana moto moko. Oya azali kati na yo. Oya azali kati na bino. Oya azali ko tambola na bino. Oya azali ko landa bino. Oya azali ko yana esika bino bozali. Po akambo na bino. Po sunga bino. Po abundela bino. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Il faut boyer bayango. Ata o bande ko ba perdre ba boti ba dans na morgue. Nan ba bimisité. O vandi mawa. Tu n'es pas seul esiko yo sali. Pour que maman Marie de Magdala na ba yekolo nyonso bakanga ki na chambre haute mukolo Yesu akufaki ba yebaki ke batika di bango moko mais batika ki bango moko te Jésus il ko apparaître abimeli maman Marie ta na sima mikolo misat maman Marie amoni Yesu pour Jésus apolinga botika batu bango moko na temps molaité akosala yango te. Non, Jésus nzambe na biso ase kwaki tango abengi Marie a tourné atala boye moni azoye baté akansi jardinier mais Jésus alobi na ye tango alobi kaka Raboun Jésus tango alobi na ka Marie asosoli mongongo ya mokonzi ayebaka mokonzi o ezali mokonzi ake ko beta lisolo ke akuta na mokonzi po Jésus akotika moto ye moko te. Ato kufaki Jésus akosoka nga bima na bomo inao ala mukako sekwisa yo apambola ko pambola yo aleisa ko leisa yo même nzalo bozo mona lelo na ndako nde nazaki na mpasa nde na uta koleka na lobi kote maluku natali ndenge bandeko basoda mususu bazo kemba natali ndenge batu baolanda ombango na mutuka paseraye ba misu preso ba misu tif ba misusu bazo pesa ba combo boss bani. Mais nani ko yebisa bino kenzala ne oboma bino te. Pourquoi boza bino moko te? Boza na Yesu Kristo. Et ce bondima elobi ke passer ko le kana l'air wana bomonaki. Mais boza ki bloka ko lia. Pourquoi Jésus akoko tinda mutune akota mosika po apambola. Ato sambela kate soki alingi yo akosala o ya lingi. Tala ne bolia ki lobi. Bongo bo ba sambelaka comment ko perdre likia. Comment ko perdre confiance? Ya on a rappelé que tu n'es pas seul. Atata ozotambola makolo wana ozotambola yo mokote ozotambola na Yesu na kati ya motuka. Atata oza kolala bumutungisi mutu etungisi oyoki makanise bebi otali lobi kozala ndenge nini ndeko longwa na vie ya murmure. Dieu ne bénit pas les murmures. Si otali na 2 Timothée 3 à partir de 1 Tina 3 balobi na mikola suka batango kozala ya pasi. Mukile kozala ekoma ba problème ebele nzale kozala ba ingra ba kozala makambo ebele balobi ya mpona signe ya dernier temps yo kobanga te oza na Yesu po oza yo moko te même ntango oza na pota ya monene bauti kokata likolo ndenge namoni bakateli ndeko moko likolo mpona maladi oyo ya diabete l'air bazosala intervention wana batu bazoyebake akolamuka te. Je leur avais dit par la foi en Jésus-Christ à côté de ma père pour continuer vie na ye. Pourquoi j'avais dit ça? Puisqu'il n'était pas seul. Muto tomba liba sa intervention azobelaka kombo na Yesu. Azakobelaka Yesu. Yesu akotika ete puisque Jésus a dit il n'abandonne jamais ses enfants. Il suffit seulement à la moi na Yesu. Il suffit seulement mi peso comme moi na Yesu ya solo. Yesu akotika yote. Na kolia na Yesu akozala. Na maladie na Yesu akozala. Na situation blocage, ya freinage. Na kata famille boto sita bozaki 12. Botikali mibale ozali kaka yo moko te yoko kendete. Pour yo zali race moko élu. Oza muto za sacerdoce royal. Kolbate na famille tosili tozalaki boye etikali ndenge maman na somba déjà cercueil na ye asi apesi mbongo po abike na mois prochain bakufaka na même date. Et ceux qui datent coquille, ils disent déjà à Zokoufa, au petit bon avance. C'est malheureux. Mon Christ a posé un abondiment, tu n'es pas seul. Depuis ton bon la ponaille. Et c'est à Koufa l'Issoussou, à Zokonte, l'Iwape Soukiwana. Pourquoi à continuer sur un bon moyen?
ndeko esika ozali kotisa Yesu na bomoi na yo même ata ozolangwa wana yebaki tu n'es pas seul Yesu azali kaka wana azotala na ye po Yesu atikelaka moto temps même bakulu na ti bozotambola bazozala wana bazosala makambo ils ne sont pas seuls Yesu azotala moto na moto aza na 24 heures na ye oyo nzambe liboko na ekokita likolo na ye oyo moto akomona lipamboli na ye oyo moto akomona bolingo na ye ntango otikali na kati ya ndako yo moko mwasi ake kosala to mobali ake kosala yo otikali yo moko tantôt malade tantôt mpe kimia ezangi yo tantôt mpe mosala kosala te tu n'es pas seul tu es avec Jésus-Christ eloko ifo oyeba yango wana ntango ozoyembela nzambe oza yo moko te ntango ozosalela nzambe ozoteya bato paster azoteya je ne suis pas seul je suis avec Jésus-Christ présence à Yesu eza kati na badomaine yo ntango ozofilme boye tu n'es pas seul tango toza na gouvernement ozokamba pays tu n'es pas seul tu es avec Jésus ozwi poste ministériel tu n'es pas seul ozwi charge ya kokamba bato pasteur évangéliste docteur motu moko songolo tu n'es pas seul ozosala voyage na butu na bamboka na bisika nde bato mosusu bandeko mosusu baoza ba 400 km ezala libanda mboka na bagrand camion balong trajet bazokende kotika babiloko banini na mutuka yo moko tantôt dena convoyeur vous n'êtes pas seul lelo mo Christ ya solo partout bisika rozala ayebaka aza ye moko te tokotanga mwa texte moko ereconforte biso lisusu na Luc 24 13 ti na 34 rapidement mpenza po te tokoka kozwa mwa likanisi mosusu wana tu n'es pas seul je ne suis pas seul ngai Jean-Paul naza ngai moko te a ozokamba famille oza yo moko te famille no eko réussir a ozokamba baleki oyo nzambe apesi yo oza yo moko te a ozali kokamba bayaya yo tozali leki okomi kokamba bayaya kosunga kosala kolelaka te a ngai ye liboko kaka moko kaka ngai moko mutu naza kosunga soki ngai te kolobaka bongo te liboko moko ozali lelo me lobi ekoma maboko ebele avec Jésus puisque tu n'es pas seul lelo ozali mutu ya train o ngai moto a train o ngai nde nazali boso nasali boye te na kosuka wapi ndeko na ngai tu n'es pas seul tu es avec Jésus-Christ na eta ya maladie oza nango na kati na ndako na mbeto oza kotala nde oza konyolisa nzoto malade ezosila te otala motu kingo passe liboko passe likolo situation nyonso tu n'es pas seul na situation na yo wana tu es avec Jésus-Christ okozwa guérison miracle 24 heures ya guérison na yo ezali na kati ya première heure tina suka miracle no ekozala délivrance no ekozala po Jésus akoassiste yo Jésus akotika leta wana te même nde tozali bo ozata na 1000 francs te mbongo eza te ozoyeba te okobandela wapi tu n'es pas seul situation no Jésus ayebi yango Jésus aza na commande na yango azozwa contrôle na yango tu n'es pas seul ata chaque parcelle au biso toza koloba tosomba terrain tosomba tosala bo je ne suis pas seul je suis avec Jésus-Christ déjà papi kabweni moto aliboso na libanda mboka tindi déjà quelque chose na c'est déjà plus que je n'étais pas seul j'étais avec Jésus Jésus a aussi mamité na bato bakoki frère et sœur mokili oyo il faut yeba koza yo moko te ozotambola pona yo moko te personne ne vit pour soi-même tant ozo vivre pe pona bato mosusu ezala na likanisi na kende naza na mokili naza pona ngai moko te naza pe pona bato pe baza pe pona ngai yango toza na ministère de complémentarité oyo azosala rôle na ye oyo azosala rôle na ye moto moto azwa spécialité na ye atia yango na mosala lelo bamédecin batelemi mpo bazwi ntan na bango lelo mpe bapaster mpe batelemi bazwi ntan na bango lelo mpe bapoliticien mpe bazwi batelemi bazwi ntan koluka ndenge bakokonfine mboka kosala ndenge nini banini eza te lokola ndenge eza na Tanzanie kuna baboyi na bango confinement baye mpo biso tokobwelisa économie te mais bakolela mpe na mikolo na bango to ekomata moto na moto azosala na ndenge na ye donc tokomi na temps oyo moto ayebaka ils ne sont pas seuls le président Tanzanie abi tomipesaka epai na nzambe je suis tout à fait d'accord na ye mpe ndenge alobi biso tomipesa na nzambe puisque so bamipesi nzambe yango peut-être Jésus ngai nalobi yo puisqu'ils ne seront pas seuls ils seront avec Jésus-Christ amen. Totangi Luc 24 à partir du verset 13 toki mambango na ba passer mosusu bazali et voici
Ce même jour, des disciples allèrent en un village nommé Emmaüs, éloigné de Jérusalem de 60 stades. Et ils entretenaient de tout ce qui s'était passé. Pendant qu'ils parlaient et discutaient, Jésus s'approcha et fit route avec eux. Mais leurs yeux sont allés au sépulcre. Ils ont trouvé les choses comme les femmes l'avaient dit. Mais lui, ils ne l'ont point vu. Alors Jésus leur dit, oh, homme sans intelligence, dont les cœurs est lent à croire tout ce qu'ont dit les prophètes. Mais et nous expliquer les Écritures. Se levant à l'heure même, ils retournèrent à Jérusalem. Et ils trouvèrent le 11 et ceux qui étaient avec eux ensemblés. Et disant, le Seigneur est réellement ressuscité. Et il est apparu à Simon. Alléluia. Amen. Amen. Bana na Nzambe lisolo oyo totangi ezali juste pour na kota de sabino seulement que même tant bozali kotambola na nzela po minute esili ko pusana. Bozali bapaya, bozali kotambola na mboka moko songolo, bozali kokima ndenge bandeko bazali na ba frontière ya ba pays, ndenge bandeko bazali lelo oyo na kati na Beni kuna na mboka na Est ya République. Bandeko baza ko souffrir, bandeko baza ko bundana. Lelo kolora ezongi lisusu. Makambo ya malade bakisami. Na linko tali sabino bandeko boza kolana ngai, eza kuna na Goma. Eza ba oyo bozali na Butembo, eza ba oyo bozali partout, dissimulé na Zamba. Plus de 80 000 personnes lelo bazo souffrir bloka kolia ezali te na Est na esika bazali na bitumba mususu eza ko meka ko salema. Boyeba que vous n'êtes pas seul. Boza bino moko te, boza na Yesu. Miracle ko salema boko kufa te Nzambe akosunga bokolia bokozala. Botala bandeko bazali ki kovanda na Yesu na bayekoli tango Yesu asekwi bango bazali kokende moke Yesu abe botika na kati na Jérusalem bobima te kino tango Molimo Santo akoya bandeko mibale na Cléopas na moninga na ye mosusu ale babandi kokende na mboka moko pembeni na Emmaüs na quelques stades environ ya Jérusalem. Tant ba komi na nzela bazokela bazodiscuter Yesu asekwi tokoki balobi boye mais bamonaki na note. Comme Jésus, alingaka mutu azala ye moko te, alingaka bato batambola bango moko te, alingaka bato ata ndenge nini baza na baconfusion na botika na baincompréhension te, botika na baconfusion ya mitu te, esprit na bino eza toujours éclairé, alingaka miso ya mokristo emona sa, emona polele. Frère, même ndenge ozalaka na okisa mobali na yo akomi kobima boye, akomi kokendeka boye, ona ndako ayaka lisusu te, otikali yo moko. Nangi oyeba ndenge na ba que votre cœur ne se trouble point. Problème ezali ata otikali yo mobali abimi akei, otikali yo moko te, otikali na Yesu Kristo, otikali na bana, otikali na Yesu Kristo. Nangi oyebisa lisu ndeko okoko sala voyage okomi na nzela nde bandeko bazokende Emmaüs baza kodiscute okoka passe makambo ekomeli Yesu basuluka bomutu mo abimeli bango na nzela na katikata nzela bandi kosala nzela na bango bazokontinue alobi bozoloba nini yango ntango bozotambola. Oh, yo zali nani outi wapi po oyeba makambo esalemi na mboka Jérusalem te. Oyo Jésus azalaki prophète ya monene, oyo akufaki ba principal sacrificateur, bandaki baboma ye, lelo oyo asekwi makambo minene ezali, yo yebi yango te. Yebi azosala lokola yebi te. Pourquoi Jésus azalaki kotambola bango boye, abimelaki bango, alingaki bazala bango moko te. Azalaka na posa bango bayeba, partout bisika bakozala Yesu akozala wana. Yango Jésus alobaki nakozala na bino bisika nyonso tina suka na mokili. Promesse apesa biso. Frère lelo esiko yo ozali. Ese Yesu aza na yo
ozali sur na ndako ndenge ovandi oza na Yesu ozali sur na problème ya mariage na boza na Yesu na problème fiançailles na bino se boza na Yesu bozo banana Yesu bozo tamona Yesu choix oyo sali po ebele bozela ba mariage covid 19 oyo makambo eleka ba mariage bokosala on a Yesu esiko bokena kolia ntaba esiko bokena komela masanga na banganda boza kokota partout esiko boza na Yesu problème na biso ezali moto yebaka soko za na Yesu po Jésus alingi ozala yo moko te nalingi natalisa oyo ndeko oyo ntango bozodiscute na famille koweya pase la famille bino bokokende libanda bobosani bandeko na bino bobotama na famille moko mama moko papa moko bandeko le ese bozali lisu na Yesu yo oyo ozosambela nzambe lelo na monde entier na baeglise oyo tofungoli na baeglise ya mayebo bapaster ya libumu paster ya mokongo bapaster baprofete oyo baleke ya Yesu mbala moko banani ese oza lisu na Yesu po problème ezali problème kozala na Yesu awa oza koteya bato oza na Yesu awa yo ozali kosala makambo ozali na yango baplan bavision baprojet bapromese oza na yango ese oza na Yesu moto nyonso se poser cette question ese ndenge papa aza koloba lelo ese ngai réellement Jean-Paul Mankoni ese ngai mpenza Sami Nkanu ese ngai mpenza Israël Mankoni ngai mpenza Marte naza na Yesu ngai mpenza Adama Tezwa naza na Yesu. Il faut qu'on se pose. Ngai Prosper Bateka naza na Yesu ngai Glodine Tsumbu naza na Yesu mutu nyonso atuna likambana ngai Sara kuzia soki nini na Allemagne naza na Yesu ngai Songolo alléluia bandeko amen naza na Yesu ngai Joël Mankoni naza na Yesu mutu nyonso faut atuna siko question wa tango retourne la question la réponse yo mokonde mutu okopesa tango komona apparition ya Yesu na bomo inayo bandeko bazali kotambo de Marius croyant que bake koluka bloko bazo ibake babungi nzela mais Yesu ake kolanda bango kuna ba ko reconnaître que Yesu ayebi bango ibazaki na Yesu po Yesu atambo na bango abuki mapa asali sen balie babondele batikala mais tango Yesu afungoli bango mis ba combat c'était le Seigneur nalingi yo yebake na situation nyonso ozako nyokwama o ezako yela yo mukomo ba c'est le Seigneur ezande Yesu mutabiki singai malgré passe malgré kozanga malgré mikakatan malgré ba distraction malgré ba divorce malgré ba incompréhension malgré pauvreté malgré ba tak o ba kenazaki na Yesu abiki singai pe partout aux otambola situation na ces alibo c'est le Seigneur Jésus-Christ. Ce qui n'a moni le mapambolio c'est le Seigneur Jésus-Christ. Ce qui n'a zoli le vent à table bika c'est le Seigneur Jésus-Christ. Ndenga la bataille on se zone à terre na bi oui. C'est Jésus-Christ de Nazareth. Ce qui n'a yebi bino le exemple na Jésus-Christ. Ce qui n'a zoli le lopo na Jésus-Christ. Ce qui n'a otambo le lopo na Jésus-Christ. Ce qui n'a zoli le lopo na Jésus-Christ. Tout ce qui est ma vie c'est Jésus-Christ. Sans Jésus-Christ je suis nul. Ya mona zolo balelo esoza na Yesu. Et c'est ndekoromo mbakwa na Yesu. Et c'est Alain Kinkela dans Yesu. Oui, miracle Kinkela dans Yesu. Amen. Oui, Sami Nkanu dans Yesu. Dadi Mayanso dans Yesu. Richard dans Yesu. Oui, c'est puisque nous avons Jésus-Christ. Amen. Tikate Yesu Christ wana. Apambola mwana moko na moko azali. Apambola ndeko nyonso akolanda na musika. Abimela oneka abimela ki bandeko Emmaüs. Obima na kati na ba problème, na ba difficulté, na ba situation. Famille na bino moko na moko moto na mutu foyer na yo oyo ozali na yango lokola boza na Yesu ndako na bino eza na Yesu lokola Yesu azana mapamboli banana likolo tina se akitisela bino mapamboli alola amonisa yango pe na se comme opérationnel visible palpable bo palper mapamboli wana na kombo na Yesu mapamboli elanda ba génération elanda ba kitana biso tina 4e génération voire même tina 1000 générations c'est l'alliance oyo to sala na Yesu bana nyonso ya Peniel c'est lui le moko na moko. Et si quand Jean-Paul Moulumba azali na Ebenezer, et si quand moi na o ya Morija o nani, Apili Boazali, cordon mosusu, et si quand Emalou Pazali, cordon mosusu, et si quand Serge Kalenda ozali na bandeko kamwa o kolo Yesu azali ko mula kisabino, azali na posa ko sai labino, butu pe moi po bozaka na Yesu ya so. Yango nazo senga na mondimi nyonso na ngonga oyo
oyamba lipamboli ezali particulier otomboli maboko na moke esika ozali na direction ya miso na yo Yesu Kristo ezongela mapamboli ane ezongela yo nalingi nasenga bokonzi na Nzambe na penser à 2 Chroniques 16:9 Jésus Christ na bandeko bakabolaka video na bana famille ya mama Sele nyonso ya Larissa bana o bazali bandeko mibali o bautaka France na famille na bango nyonso bayaka moko na moko frère siko ozali sœur Mbo sœur Jocelyne Pia esika bino bozali mankoni moko na moko siko azwa ayamba lipamboli tata esiko vana kiti na bokonzi na nguya pe na nkembo na pouvoir ozali nango na likolo pe na pouvoir ozalaka nango na mabele biso tozali bacréature na yo oyo toza kofanda na mabele bandeko nyonso bazali kolanda nga mpe bazali kotala video mpe bakotalaka yango na baintervalle mpe intercale ya heure na bo bazali en live sikoyo Jésus de Nazareth okamwisa bango ndenge okamisaki bayekolo bakenda na Emmaüs opambola bango selon liloba olobi bokozala bino moko te bokozala na ngai mpe nakozala na bino mikolo nyonso ntina suka na mokili zala na bango mpona makambo mabala na bango zala na bango mpona makambo kolia na bango zala na bango mpona makambo kotambola na bango zala na bango mpona bafere na bango zala na bango mpona délivrance ya basante na biso zala na bango biso mpona situation ya projet o moko na moko azali ko projecter l'esprit pe na penser pe azalaka na yango no asili ko banda na misalo baza ko sala ba faire o bango ba continuer baza ko sala partout na monde pour tous na pouvoir ko na monde na kombo na Yesu bazala ba intouchable tant ba osala misala bazala ba invisible na monde à ténèbres ba ndoki occultisme magie sorcellerie et ça ba loi établie ba condamnation o nous c'est dans ba famille kota bo maman to kota bo papa na biso o nous ça ba le kinzela pe ba jaloux o nous ba koluka mitu na biso na ba ndako na ba nisika ya misala partout bino so ba na molimo bozali ya peniel na monde pe ba frère ba sœur pe ba ndeko so ba kolanda ngai na foi na oto mona to yebani te bozwa délivrance wana na kombo na Yesu Christ vous avez intouchable pe inébranlable vous avez invisible pe Jésus seul a la visible pe akomisa makambo na bino malamu pe kitoko mbongo elanda bino pe bo simba yango ba wolo palata bozwa yango botambola lokola ba prince bo vivre vie moko ya haut niveau na bénédiction élévation moko elanda bino na ascenseur na kombo na Yesu pouvoir nyonso ya échec échec en répétition na détruire na chasser yango na kombo na Yesu na repousser yango na refouler yango na mai bosindo na kombo na Yesu et donc Yesu Satan diable a programmé na déprogrammer yango na kombo na Yesu Christ na démanteler l'action satanique l'action diabolique l'action ya freinage et donc il fallait à la béni et comme il freinait toutes sortes de freinage diabolique il y a blocage satanique na bengani yango mosika na kombo na Yesu na repositionner vie na yo na étaler makambo nyonso ya bomoi no liboso na Yesu Yesu seul azala na mikolo nyonso tina suka na tam bolia bolata botambola boumela bozala na santé divine longue vie bozwa bana mbongo mapamboli selon bokonzi na ye ezali na kombo na Yesu Christ molimo mon sang elongo na ba ange oyo bazali kombénir oyo bazali kosala mosala na kati na bilanga bakamwisa moto nyonso oyo akolandanga na mokili mobimba bapambola babema mapamboli na bino tunnel ya bénédiction na bino ezala ouverte mpo bozwa wolo mpe palate tunnel ya bénédiction na bino ekangama liboso banguna na bino bakomona biloko nzambe abongisa mpo na bino te oyo nakangi na se na sopi makila na kolo Yesu ezipa mapamboli na bino botambola na tapis rouge na bino ezala nde makila na Yesu po te bokoma solo bilombe bozali kolonga na kombo na Yesu Kristo tolobi merci Seigneur Jésus. Merci Seigneur. Amen.